Oyo ekomeli nga na ntongo ya lelo. Nazo temoigner kopambola Nzambe Abraham, Isaka, Jacob, po ete aza Nzambe oyo abundelaka ba oyo ya ye. Amen. Amen. Ntango totikaka nyonso, nga kosenga natiki na natomboli yo papa. Nga natikaka nyonso ya nga, nakendaka. Oyo mwana nango ozwaki retard, tikala, nakei. Amen. Amen. Lelo na ntongo nabongami, ezalaki na mpe malamu. Nase prêter marke bandoto naloti, na comprendre te, nalamukaki kaka na ndoto nde nazoba o oh, bato yango baza nani, baza ya mokili oyo te. Question kaka na mipozaki yango wana, me ndoto yango ndenge ebandeli na ndenge esukeli, nazo kocomprendre yango te, nazolinga nayeba au juste ndoto ezalaki nini. Ntango nalamuki mpe nabongami, na se prêter na nga, nazwi chaire, namemi, nabandi okita escalier, nasisi partie na nga, azala na quatrième étage, nakiti troisième, nakomi na deuxième. Bandeko na nga, lokola ka batindikanga, moto azalaki na nsima, siko mwana azalaki na likolo, ye mpe azokita na nsima na nga, mosusu azalaki deja na liboso na nga, amemi basaki. So namemi basaki, na koloba peut-être basaki motu asalaki nga nakwea, mais nazwaki chaire, namemi, nasimbelaki yango awa, nazokita. Bachaire epezaka nango te, ezalaki kilo te. Nasimbeli yango awa, liboko mo nasimbaka mpona azala na nini ya escalier. Na comprendre te, naleka na lokola batindiki nga, nakwei. Ntango nakwei, nabandi sikoyo koluka vraiment naattraper esika moko mpona telema, mais nazocontinuer ti nakomai na se. Sikoyo chaire mpe bandi kocontinuer, yango mpe bandi kokita, nga mpe nazokita, biso bali tokita sikoyo nzela moko. Donc chaire eke kuti mur, ebambani, nga mpe fana eke na bamba awa. Donc nandoke na boye, mur ezwa nga boye na motu, bien elongi epanzana, bien motu na ngai epanzana, bien maboko na nga oyo ekokaki mpe kobukana, parce que nazokitana na boye, naokita na ndenge nsima te, na ndenge ya liboso. Ntango nakiti, bana sikoyo askele ayaki na nsima, paniqué: "Mama, mama, aye, mama, ozwi dégâts, ozwi dégâts." Baoselo bango, nabukani nga moko. Sikoyo botala, kozala na Nzambe eza malamu. Susi na nga nazotala liboso, kokebondele ole, natala na lokolo na nga, nameki na makolo nga te, nabukani te. Namitali makolo oyo ekesala mosala ngai. Ah, Satana, ozwa moto ya lokute. Na misimbi boye, nayoki mpasi te, eloko te. Na misimbi ngabi kaka, natika na position bongabi. Nzambe oyo asali nga bo, retour à l'esprit te, ngai nakokende komi nabukani te, nameki makolo na nga, nazokende. Chaire partie oyo elongwe, batournevis efongwami, partie nyonso ebukani. Nazwi nanu chaire, na telemisi mopanzi. Ntango nasisi osambela, namoni mbala moko awa na pantalon na nga egonfler awa, nyonso evimbi mbala moko, na nde oyoka genou pasi. Sikoyo ngai nazalaki na idée te ke esika na evimbi te, ke botala boot eprotéger ntango evimbi mbala moko. Mwana komi: "Mama, tokende totya glace." Natali heure, 11. Na église ebanda 11. Namata so likolo ya glace, ngabi makila ya Yesu ekemasi yango. Nazwi kaka pomade, nasambeli, napakoli, na kiti nango, naza nango na voiture, nayebi ngai nakei. Bon, mosusu ezoloba, nayoka bamingongo ezoloba nanga: "Benga kuna na Paris, kokende te." Mosusu ezoba nanga: "Benga kuna na Evre, bamodérer." Ngabi ata nabengi RC kei, donc moto wana mpe akozwa ka retard lokola nga. Ngai nakei mpo nabukani te. Natiki chaire, tocontinuer nzela. Nabengi papa, papa ayambi te. Après mwana bandi otinda texto, texto eboyi na okende, réseau eboyi na osala. Azwi na telefone ne, atindi rien. Alatindi na nzela ya nièce na nga, bango mpe bazalaki déjà na prière. Natali ye, ngabi tika na koka bana bango na prière. Ngabi tokende, bazobananga: "Mama, c'est vrai, okokoko modérer." Ngabi nakosala prière. "Mama, ozotambola bien, ezoswa yo te lokolo." Ngabi nakokende elobi mpe nakokende Dijon. Nakomi mpe nakitisi nini, bakutaki déjà bamama na biso eme bazalaki deya na église. Oyo iso oye oye retard mpona nini? Nakitika nini, basaki ya offrande, na bandi opartager babitiakatiaka na biso na bakiti. Esili, nakoti, nafukami, nasambeli, nabandi mosala. Likolo wana ezalaki ya kovimba lokola bale na glace. Nabaki tongo, mwana lobi: "Mama, soki osisi avant, faut mata otya glace." Ngabi te, so na mati lisusu, ngabi nake souffrir kuna. Ngabi immeuble wana kutu komona ngo te. Ngabi nazolekana, ngabi yo mata kaka, azwa valise, tokita. Donc ndako na amona boyo mata escalier. Bana babi mama tiaka ta glace na nakotia te. Tokende. Mwana kiti na valise, na kiti na voiture, nakotisi nzela na nzela, nazoyemba kaka nzembo oyo, bokofinga ngai ata bokotuta ngai mpo na Yesu, ngai nakokoma kaka. Amen, eh? Yango naye kopambola Nzambe Abraham, Isaka, Jacob aza malamu. Même kofukama na ndako koka te, mais namoni nafukami, namoni donc douleur mpe na ndako oyoka so nasali boye eza te kaka Nzambe ndenge alobi ya masango opesi yango naye kopambola Nzambe Abraham, Isaka, Jacob.